La mosi libala na kati na baby c'est des passe qui toka mosi zane na kati na ye soza no kuna salite passe eza passe makasi faut mi bongisa faut mi sala ba fia le ba linto ko la vitesse passe ba mi bongisa nzoto abeta na si comprimé na ta ki mi bongisa nzoto na ye et puis bon mbala ko mbala mbala ke solo po pe ko mi bongisa te amela ne si vitamine de ka bongisa corps na ye aime de basomba te kala somo ko beti inani ok kala somo c'est ça la ba moi bimana quand on est slip naï on senti que non slip a pemé comme on muindo ya rouge goût de comme so na biso benga rouge nini bordeaux pour tes habillés au goût ya mauve na habité comme on kuna ba couleur soutien ça à 3 ans ata yo moko 3 ans elle a mal belle ça dès que non oh la famille bonne non c'est pas mal mais papa la mais tout ça rapté et ça fait que nous tombe que kuna pe moi papa kuna moi aussi maman tu sais moi comment gazo ça bien ok mon papa kuna boy papa le loka be ah qui déjà gas et puis ça mal attends ça qui a pété au lit alia ka o le seni et le raso et puis c'est ma kwanza da foi bandeni ya kusukula moi c'est pour me bongisa foi bandeni ya sukula vraiment ça bi sukula makasi sokoli mai moi kuno kuti mali nuka moi ça va manini miniki koni kaka libana tini kati na kati na biso basi za la propre faut ça la soin faut ça la vraiment classe ici qui est passable mbaya mso ya bisa kati mo sinala besoin lobby OK be brisque so ce que sokola bien tout suka ndeni so ce que bi ko mi bon ça tout suka ndeni au PC rendez-vous zela azela yo azela ko maintenant bien to zama ke na ko mi bon c'est so pa bi non OK ko mi bon c'est bon so mi bon ça quitter après que mi bon c'est ko raté bote na banyo sur avec son nouvelle télévision ils ont raconté makambo donc makambo ça fait ka makambo donc papa wala na bota matoyi beaucoup plus ba jeune fille ba maman donc bola d'émission on toujours là ça ba jeune fille comment koeba ko sokola donc habité papa so moi na yo odio vers fin de sokola ka sorta ma douce na ba kuma ni ko na habité sota la ininga bino ba fie lelo ko sokola pas bon comment on passe. Au cours de maman, ça va être ça va être à 2 semaines, une semaine, ça va être la raté. Tout n'est pas sur la raté. À sur la raté, à sur la raté. Ma jeune fille, ma maman, votre n'a pas de but. Elle a mal belle, ça raté que non. Oh, la famille bonne, non, c'est pas mal. Mais papa, mais tout, ça raté. Et ça fait que nous tombons qui qu'on a payé. Moi, papa, moi aussi, maman, tu sais, moi, comment gazo, ça bien. OK mon papa na boy papa le loka be ah qui déjà gas et puis ça mal attends ça qui a pété au lit alia ka o le seni et le raso et puis c'est ma kwanza da foi bandeni ya kusukula moi ça c'est le monter que dans l'équipe pas même ba gang sur ma pika biso ba steme so c'est qu'il est belé moi ba citron ça lango moi ça va ko ba kominika moi kuna ko ba moi ko ba nini ya kobongisa moi c'est kuna abongisa raté. Et comment papa ya rata maboué ote ngalinga nga olinga on était posé des saletés et ça n'était pas boire posé des soins té pour venir communiquer pour venir consulter maman comment quoi que soukara be so tie matoyi be saleté ah que moi faut que moi dit nous quand matoyi moi ni na kat kuna oniki pour même ça la peut écouter même ça barré ouais am ka bébé ça va au non ça va beaucoup ça quoi que ça moi ta chose saleté au moment où ça t'a même ça est beau qui vous venez beaucoup à simon na te bon ba ko ti beaucoup na oh j'aime pas comme oh ni ngande te poser quel mon bala ko tika ba phone ka ni tira pas ma gaz et beti déjà donc yo na ba porter sili pour yemni ba sombarati les jets à 500 francs yemni ba sombarati bon si 300 francs sont consommatés bon il y a 500 donc comme mon bala moi ça éviter que non soit aussi na règle mais la moi nini au ça moi c'est bon au bibi na papa beba ka gazo za rek et puis au banga no pété au va no pe kana yango mbala ko ngumi tusa ma yango pour fa kia o toni OK solo ku nezo mi pesa moi si par jour sur la 3 fois par jour na tongo sokoli na poko sokoli avola le sobo ki suma o yo kuma nga une fois par journée
soki kaka miboki noka amai kosoka nyonso yango wana oketa likangu na yo donc déjà depuis osokonaki na 6 heures rendez-vous 17 heures oke mpe kaka na salite bongo osokoli nao te mobala wana mpe soki kaka biska te kotoka te natambe na toki te ifo kosokola bastike ekoma nango mwa stike wana mwa moke wana olekisi kuna esa mwa c'est bon na sie kuna ozwi mwa nini oyo mwa leger topangusi osali mwa nini opangusi ye komaka soki na mobali ekitendi eliputo kata ndambo wana opangusi mbala tuni oyo nini oyo te napangusela yango miyo soni pape mosoir oyo mwasi azangaka te yo ozangaka nango te mwasi azangaka pape mosoir te mwasi oki mwa opangusi mwa leger tolekisi kuna se mwa sola mwa bien ye koma na oka so subi noko to kaka soka bongo yango esa bino bakreso loka banini perte blanche apamba ko to yibu ndeko babongisaka yango te etikala yo na kaleson mobala ya sima kaleson na bafungola tala bamoyi yango talebele oza salite fo yeba ndeni kobongisa nzoto mwasi abongisaka nzoto fo yeba ndeni koprotege nzoto na yo okawa mobala kozala mpe na peti kolia te matalo bazwa apeti ake kuna bazwa apeti apeti baexami yo apeti deya esila mobali kasi ata opena mobali nanga mwasi na sali te surtout na malili asi bosokola papa tuna mama soki asokola combien de fois na malili olanda nde bawa soki o malili ya makasi jeune garçon tuna nani fiancé na yo asokola combien de fois minu kuta pamba no anika no na pasi lakisi alakisi o minu neka ya pamba taka lulemo mwasi ayepa mobali alobaka mobali akimi solo eleki na monoko epuis so otunio ngana so nalie te na nika ya mino te tala teka bozolo alamuki na ntango boye ayebi osoka te mwasi makolo mabiete ataka libanga apamba banika ya makolo ayebi basombaka te motu na ye apamba shampo ayebi mbula tia te bapotapota motu esali solo ndezalaka mo bajata motu be papa kimi mpo ye motu ezolumba solo basile ekoti na mutu ebi nde babongisaka te otiki basile tali ndeni oyabe mutu elumbi mobali siko asani mwasi fo mibongisa mwasi amisalaka amilambaka ye moko mwa banini opesala mwa c'est bon mwa makeup mwa nini yo depo tikalaka bongo kaka bina systeme so mpe ya nini oyo soki ya maboko mwa mapeka solo mino kaki mino ekoma deja kaki tala mosu na makolo mabiata verna tia depuis na le 1er août ti lelo ezalaka kaka so otuni oyo alingana bana vate bazosala mpesa malade mposa salite baso kaleson na oyo osomba depuis osomba na 2013 ti na 2021 osani babi nde basombaka te luza ya bakaleson okela zando tuna bango ezalaka combien ama tuna mwasi na so luza ya bakaleson ezalaka combien ayembi basomba te kaleson moko ebeti inani ok kaleson moko esalaka bamwa bima na ye comprene ka slip na ye osanti ke non slip apemi ekoma nango mwindo ya rouge kutu ekoma so mpe na ye biso abengaka rouge nini bordeaux kutu eza bien oyo kutu ya mauve nayebi te ekomoloka kuna bacouleur soutien esala 3 ans ata yo moko 3 ans tala ye pene kote basoutien kuna ogangi soutien mo enyefuka na osinga dimine mpe bataye yango alatala na ye oka usuka omata osala ndeni yo olongola liboso babala lo batimba ye bakoma voke kuna boye mofa longola ye mofa asalamaka mutu datimba na bango nga mona longola nanu nga mona sala boye te akolongola kotala yo sa makolo nofa tala siko aye bazoso makolo siko ezango siko solo yebisanga atika to atika te asala to asala te mbala kotoka boye modi omitikaki na yo donc milali na yo ko donc yo lala na yo ozana ebemi petit joueur monoko ebele mesali ta nzoto otika te monoko ebele yo mwebine babongisaka nzoto te kobongisa nzoto ekoma problème mai ya pamba boswana na ye linuka savo de oboka na sa moto ya mbeto eza nini bobongisaka nzoto ba jeune fille osa bongisaka nzoto fo sokola bien fo bandeni ya kosokola sa makolo oniki basa mabele ozonika mwa sa makolo ozonika mwa kunula sima mafuta mwa savon sala mwa c'est bon mbala simba boyoka simbanga te mbala simba na sa mabele oki yoka kusha sali te asimba obe yoka kusha sali te finalement
nzoto yango ezaka kaka propreté kaka elamba mpo ntongo mpe tikuna na kati ti lotati na kati so mwasi ezalaka libanda ezali na kati na ye ya na kati yo basa mboka na bata basa mboka bomoleka bino basa kili mwasi ya mboka yemaka mobele ayebi koto esa fona ntina boye koto esa fona zosa boye yoka baraison yaya boye boye po anini o malili elekaki makasi ominiki bien te po ani o nakote na kala mwana kaka baka tswa epuis lelo bafia lelo komaka kantina baka abimi so abwaki akiyei fo kosokola malamu surtout na elanga oyo bayaya bosokola mai eza très important yango mona so moto azoka nzoto bete so abwaki mai yango kaka bien bino mai ekoma bino problème mai nde minguna na bino ya liboso mai ekoma nde problème na bino gilete liboso nde mai donc so amoni kantine nuka sava mona ndokwa gilete bosokola bobongisa nzoto mwasi abongisaka nzoto na ye mwasi amitikaka bongo te otiki suki boye tekaka bakanga ata mwa nini sala mwa c'est bon mwasi omoni babiloko esalisala otie mo bakisi sala mwa c'est bon mwasi amibatelaka mwasi abongisaka nzoto na ye so obongisi nzoto te moto abongisa nzoto aza te fo bongisaka nzoto eyeba ndeni ya komisala manzaka mwa nini sala mwa c'est bon yo ata mafuta pambo nde bapokola koyebi te chito pambo oyebi te mwa nini oyebi te sikoyo munako ebele me nzoto nosali te nzoto solo mwasi fo mibongisa fo yeba ndeni ya sokola vama mwasi amisokola makasi osokoli mai mwa kuna okoti mwa linuka mwasi avama nini ominiki koninga kaka libanda te nika ntina kati kuna ya biso basi ezala propre fo ezala soin ozala vraiment classe esika epassable mobali mosusu ayebisaka te mwasi ndala besoin lobi oke mpe briske soki osokola ye bien te osuka ndeni soki oyebi komibongisa te osuka ndeni opesi ye rendez-vous ozela azela yo azela nakoma nao bien to zanga mona akende komibongisa so pa bino oke komibongisa bososo komibongisaki te apres oke komibongisa seke orate yongo fo mbongisa nzoto no a tout temps nzoto fo eza fo bongisaka yango fo bakelaka yango mai so bakeli yango mai te eza problème ya mbele loko moko bayebi no kisali teleki fo kozalaka propre fo yeba ndeni ya bongisa nzoto obongisaka nzoto te kaka o aniki manzaka na te fo bongisa tout même si kuna fo eza propre bongisa vraiment nzoto na yo ntango opesa bimi na papa senti ke non mwasi ntango azalaka propre yoko si debe sayemaka te sayemaka te aya mwasi tozala nde yango azalaka propre partout mwasi tango tazalaka boye boye na boye yo mbala beta lisola mwasi tango osalili tikana yo makaya wana kolanda te liputa wana solo donc papa yebo dali liputa to kozala solo so aye pembe na sini kuna mwe kuna couleur akaki na sie esala deja boye zigzag obongisa ti esalite eza bien te faut ozala propre vraiment propre mwasi azalaka propre en tout faut ozala propre mwasi fo mibongisa komisala sala mwa c'est bon so mibongisi te moto abongisa yo mpe aza te moto akoya te kalongo epana kuna yeso ya na desi bongama fo mo mibongisa fo mouvement omibongisa faut ozala vraiment propre faut ozala soin en tout mwasi amibongisaka azalaka propre salite te faut ozala vraiment soin na nyonso faut ozala vraiment soin oyo te koto nabongisa koto nabebisa oyo na mosi libala na kati na bebisi eza nde pasi kitoko mosi eza nde na kati na ye so oza nokuna salite pasi eza pasi makasi fo mibongisa fo misala bafia leyo balingi to komela vitana mpasi bamibongisa nzoto abeta na ye si comprime na etaki mibongisa nzoto na ye epuis yabongo mbala kobima ne mbala ke solo po yebi mpe komibongisa te amela ne si vitamine te kaki bongisa corps na ye epuis yabongo nga besina makolo sokolanga te naokelanga mpona ntiaka parfait otia parfait parfait mpe efundaka gaze eleka makasi parfait olongwa ti ekolongwa kofunda yo efunda kozaka sali te donc fo yeba pa komibongisa omisala mwasi fo misala nde ebele fo kozala propre mwasi fo misala vraiment makasi mwasi alelo moko fo kozala soin devant mobali na yo fo bande nini ya kotire mwasi atira mobali na nyonso fo atire en tout atire mobali na yo na nyonso vraiment noposa mobali apeti non boke te naye mobali mde azo déjà apeti boto boke bamwasi fo kozala propre en tout vraiment fo kozala vraiment propre ezalaki nga princesse makambo fille oyo bomesana kolinga esika fille oyo bomesana kotala sur version nouvelle télévision
bon connaît que s'abonner na chaîne na biso naza wana pour ba conseil na bino si que ba appel na bino ça moi et ça rappelle c'est bon moi conseil mon côté moi et ça la biso peut bien moi conseil na bino mon ko basama mungwa yango ne ça que biso peut tout zala ça biso tout zala ça biso peut que tout vivre donc faut ça la mon échange de paroles moi nini so mo ma be ko quelque part penser ce que to follow ba boy faut so ça boy naza wana pour na bino. Te kutana la prochaine édition. Bye.